Manike yo bendela. Manike bendela yango. Oh. Te oh na coin. Eh. Eh, tantine yaka. Simba trépied oh. Ofongola eloko simba na telefone. Keba mwana mona te. Ekotisa telefone. Na te ekotisa na nde ase. Na nde ase. Se mpenza mpo ekata ekata direct te we. Eh. Allo, naovanisa trépied to na manike awa. Aotia na maquillage. Le numéro de téléphone eza na titre. Faut bokoma na 100 po tobanda oloba. Yolande Nzeba, bonsoir. Trépied yango, ah, nazokoka so ovanisa bien te. Non, mais faut se défendre, non? Moto ata alinga akufa, batikelaka ye une minute. Ouais, toyoka bokoma 100. Bongo toloba po moto ata alinga akufa atani atando. On se défendre pas. Tani atando bapesi yo bon, maniki bapesi yo bonsoir pa tani atando. Moto ata alingi akufa ata balingi baboma ye bapendre ye. Bayokaka ye nanu. Non, c'est des not na. Zela zela bakoma sa bongo loba. Po maniki alobi trop c'est trop aboyaki koloba. Eh, bopousse aloba lelo azoloba verité. Botya bakanda te, botya ba j'aime no ebele sinon te soki bobandi otya bakanda bokoyoka ye te et puis direct ekozala bien te. Ata moto achekanda, so achekanda longwe na bino. S'il vous plaît, na direct na ngai boyebi principe. Nalingaka ba injure te. Ngai naza na, na, na condition moko injure Tika te. motu oyo aza na posa ya Te. kofinga afingi ekangama na poso te. Blazi Mosese. Eh. Aza, Nga eh, naomona te. azali na bana, oui, a na bana. Nalingaka injure te na otya yo mona. Na otya yo. Oh, naza na bato bakoma 100 bongo to bando loba. Bo partager na bato bakoma 100. Bo partager. Botika de John aza innocent. Ah, moto ata alingi akufa batikelaki ye une minute. Ata babaki moto abomaki bato, bayokaka ye nanu. Moto akufa papandaka moto bongo te. Soki manike eyebanaka ah. Yola nze ba partager nanu. Naomona moto aopartage a te. Numéro ya appel eza na titre. Bozala nazongisa bino ah bobo bando ozongisa ngo manike pesa numéro. 090 43 16 621. Numéro ya appel yango oyo. Il faut connexion ezala Eh. Offrande de l'éternel, je te salue. Bozongisa zongisa numéro wana, bozongisa zongisa numéro wana po tozobanda. Na moi bokomi 115. Chouchou Miyake Fumu Kimbondo déjà le 16 oyo azobimisa album na ye. E nasengaka yango nyonso aconsome yango ayoka yango mpo bapesaka kaka motu chance. Déjà kuna kota bale chancel mbemba atika atika da Cristiano na défaut. Ebon niskens kebano kasi. Te kebano kabeta bien na Ligue des Champions aza te. Aza te. Eh? Na Ligue des Champions kaka congolais moko kaka moto abeti. Chancel. Napesi niskens kebano bambote ebele. Oh, Goreti partenaire. Luvuezo, hein, babi mami, hein, babi mami. Nayebi te soki kutu ayebi ke naza na direct. Bo partager hein. Tobanda sikoyo. Tobanda to bokoma na 150 te, bokoma na 150. Te bamata na 150 te. Po bato bazala ebele po te na défendre ye te diva diva na répondre na défendre ye te. Nabengi ye. Tozosolola na nga na ye na bino elongo. Na défendre ye te parce que nga mpe nakolinga te basala mwana moninga bongo. Na défendre ye te. Nakosolola oyo maniki osolola lelo en direct na bino mpo natie numéro appel wana. Na titre bomona numéro appel. Nakotuna ye ba question. Soki eza manike moto asali bongo e na défendre manike ndeni mpo akoki osala yango mpe lobi. Oh, mpo nga na mpe lelo tokobota incompréhension na obanga ye ti. Ah, omati kunde na na ye na obangi. Manike bonsoir. Te non, Manike bonsoir. Ouvre ma connexion. Bon, en attendant Manike afongola connexion. Manike azala capricieuse. Eh, eloko eh, yango. Blaise Manike courage on est ensemble. Nzambe apesa Vadi kimia vraiment. Po makambo oyo esila kaka. Ouais, c'est ça. Tokobanda? Hmm? Pusaka mandana. Po to partager plateau. Eh, Manike de John nayebi te. Manike de John nayebi te sango oyo après avoir koswana ya yo na Vadi une ou 10 jours après bamurmure ekoma obima Vadi azobela ngai nalobaki ezongaka bamalade nde bamalade nyonso eyaka bamalaria omoni ndenge ezalaka tolali tolamuki semaine oyo tomoni foto ya Vadi omonaki yango ntango omonaki yango Vadi aza mwana oyo osimbaki na liboko oyo bozalaki ensemble ntango omonaki yango réaction no ezalaki nini? Réaction na ngai ezali mpo eza kintutu. Eza variole. Yo moteke ya kintutu na yo mwana Kinshasa okoleli awa moteke maladi wana ya kintutu. Nga na mama ya bana so natali ma tala natalaki mpe Mike Lokama na émission oyo natala ye mpena bien te tala yo otala yango bien mpe mais oyo eza kintutu ti ya kintutu ti ezalaka ntina kati ya miso ebimaka ntina kati ya miso tina yo yaki mpo naka yo bon yo boti na retard yo ya mwa moke ya kitutu ti na bamama nyonso baa na poto babi te kitutu eyaka oyo babengaka variole eyaka kitutu variole na varicelle oyo tobengaka nini nani ayebi te ke ya kitutu mpo Valdi azotambola deja. Non, Valdi azotambola. Ah yaya, kasi mpo na nini bozo oyebi e bachroniqueuse na bachroniqueur defo na bino ezali e so boyoki yango naloba na Marie Lor Mwaka oyoki likambo tinda bato na yo badescendre sur le terrain po image eza déjà na net. Moto aza na image na net, est ce que baoboya kokende otala? Baoboya te. Moto wana abeli, botali ye te, kaka image wana ndenge Ken Mpiana atie yango azowangana eza ye te na baje na ye asalaka to créer boye to créer mbata. Omoni ngako na na temps te. Est ce que Vali afingi nga koleka Janvier? Oyebi ndenge abira afinganga so tobi tolongola mama wana nyonso moto makambo nyonso bafinganga na afinganga ngo. Alors sikoyo ye njora eh? Ye njora mpenza, ye njora mutu oyo afinganga koleka bato nyonso. Yaya, tosolola makambo toyosolola, totikana na balancement wana. Balancement eza na ntina te, toye kosolola. Nasali direct mpo tosolola parce que mwana nga nde asengi, mwana nga nde asengi, nasengi kutu na prière. Ngai baoloba naza bakongo me naza na prière pembeni na biso na bapeti na nga baseki babi o mais yo oza awa nakendaka bakongo so na caisse enseignement ya église des noirs. Yaya, eza vie na nga, eza vie ya motu te. Nasala vie mpona bato, mpona bakondi, mpona internet te. Nga atanga efasi te ya mosala na nga te, nasala yango par plaisir, tout comme nafandaka mpe un mois, 2 mois nasali na nga mpe te. Surtout lokola baya na nga mpe balingi na bango te, susu balingi na bango te makambo ya internet oyo naotika na nga. Il était temps. Mais oui, naotika na nga omoi teke nga natiki na nga bobande. Donc mutu oyo aza mama na bino, bamama ya mikolo, ntango bozotia nini, bozotia commentaire, bozomona teke eza kintutu. Sikoyo eloko moko ya mokie bokomisi yango monene monde entier. Eloko wana nzoto Vadi. Yaya, esalaka bongo, ebimaka ntina kati ya misu, ntina kati ya lolemo, ntina bagencive. Mpo nga nabelisa yango mwana na nga. Ebele eza maladi moko eza naturel, ezaka eza naturel eya maladi moko ezalaka na kisha, ezalaka na Congo partout. So obeli yango na bomwana te, obeli yango na kimokolo. So obeli yango na kimokolo, il faut zwa vaccin. So ozwi vaccin te, nene ya tosolola, tika kotala parce que so obwaki moto na bimi. Naobwaka te Manike, naotanga mpe bato mpe bawanda obenga. Toso nini, so moto abengi aza na beso abenga ndenge soki obimi yango na bazwi so vaccin na mama abino te, ebeta ndenge wana. Soki azwaka vaccin, alingi ebete bongo te. Arata bavaccin. Azwa vaccin te na bomwana, yango ebeti ye ndenge wana. Et puis de deux po aza na nzoto ya mafuta. Ebongo sikoyo soki ezalaki moto ya Nzambe oyo ekataka mpena moto, ekati moto, bandi obimisi bamai ezobimi lokola moto ya mbaso, bonga boloba nini? Kaka yo. Bonga boloba nini? Kaka yo. Kanga na nini? Te nde balobi kuna babi. Ah, nene atikako botika biso bako toya mikolo, toya bana mike te. On est des intellectuels, toya mikolo, toya bana mike te. Vadia na nini yango wana obwakeli maladi te? Valadi nano wana nini atala na filme, na filme bafutaki 100 $. Nga na filme, na filme ando afutanga 300, nakoma ntina 400, mais nakosala émission moko na mwa ke napesinga mbongo na nga neti oyebi yango, nazwa yango nyonso. Vadia nani? Vadia mwana neti Jonathan, neti Prince, neti Anna. Vadi aza mwana, Vadi aza mwana, aza mwana neti bana nyonso. Eza motema boa motema mabe na ntango ngai naosala priere na ngai na makambo na ngai makambo bana na ngai bino bofandeli ngai likita baken mpiana bofandeli ngai likita moto asa abeli maladi ebandi kosila nde bozwi image mais ntango abandaki kobela makasi mpo ani batiaki yango te mpo image wana sa date déjà ngai nauta kokuta ne epasini kumbi ah, koloba boye te maniki oh. koloba boye nalobi keno avant makambo maladi ebanda ngai namonaka epa zini na zini kumbi epa matika songwa na temi nakei est ce que image wana batie oyo batie na telefone oyo alati poupeza image ya lundi ah, lokuta eza lokuta lokuta nga nasengi eh, lobi vadi asala direct osala direct nini vadi babi aokoka te lokuta apesi 4 vali lokuta bake lokuta bon sikoyo image eza deja na net bokende moto abimisi image sikoyo nde mpe ezoyebana eza ken mpiana moto abimisi image bagane nde mpe loterie baa na besoin mbongo mbata eza mbata baa na besoin batindela bango mobali aganye dv loterie il faut voyager ana besoin botika otya kwa oh, mwana oyo aganye dv loterie faut voyager na mwasi na mwana aza na besoin mbongo abelaki na ye mais na modèle wana batie ya lelo ya lokuta nga kutu naa na église omoni nga na réaliste nga na ndima moi même namonaki image wana ndimai nanga te eh, ngai fo nasala enquête nga na ndimaka te nga ndimaka te so balobi yo nene ya boye nga na ndimaka na nga te ngai il faut namona saint thomas il faut namona keno nene aliaki lipa na maki so nakuta lipa wana esili na loba lokuta ebonso aleka wana budeka nga na bongo nga na neti bato mosusu te oyebi motu te ozoloba yaya so na bina bwaka maladi na obanda obwaki ya na onjora mais audio mpe ezali mais audio oyokisi nga audio oyo olobi na njora ke eh, na 2021 oyo entre ebangisi nga esimbisi nga eh, esimbisi motu entre ngai na njora soki yo te moto okokufa soki akontinue na mwana na nga je travaille, je travaille, ok? Maman, je veux t'apporter. Attends, attends. Mami, lobaka na naoloba neti baba tokundile mwana. Viens, viens jouer, viens jouer. Alo lokamba. Viens jouer. Ouais. Nazoya wana, nazoya wana. So na ye te lobi kaka, naosala direct mo. Voice yango yango. Yango eza pa na nga. Yokisaka bato voice mpo voice wana nayebi te soki bakosaka kaka partenaire kaka kotala wi entre yo na nga na 2021 oyo moko akotika bana na ye mais ekozala nga te. Nabaki ezala nga te mpo nga bana na nga tata na bango akufa. Ezala ye soki atiki bana na nga te, soki atiki mwana na nga te, entre nga na ye moko efo akufa. Mais il faut atika parce que totya mwana nga mal à l'aise. Mais tala sikoyo nga na na problème na ye te, kaka mwana nga abimisi cover abandi kofinga nga, omoni nga na répondre ye. Yo tanga ye aza na posa nde ayokana nakamwe kutu ndenge aye eza siko nga natya voice nayokisa bino oyo ya nga nayokisa bino na oyo ya ye nzela eh, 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 te botya te bino likambo moke bokomisa yango monene oyo ya mani ke bokomisa yango monene oyo ya ngani ngai na se laisser faire te ata moto otie commentaire ofingi nga ndoki toke na nga ndoki te je m'en fous omona nga na ndako na yo te na oya te naoloba na moto nyonso naa na bafani na nga oyo balingaka nga baoboya nga te so oboyi nga kotala ano nga te kosabone yo na chaîne na nga te e naa na ntina e nga ata ngai facile te mpo bayebisi nga nakoteli yo lelo nayebi te ah, nene naa na besoin moto akotela eza bamensonge eza ce sont des choses montées par des chroniqueurs et des chroniqueuses. Donc tu accuses Ken Mpiana. J'accuse Ken Mpiana ko. Et bon Ken Mpiana na salu na nga. Ken Mpiana na njora. Ba jeune na nga Ken Mpiana lokola boya na nga chaîne na ye. Alors ba to créer base na ko swana na bana ni. Pour la bana to créer base. Ba kata ba parti. Ba tia ko swana wana nyoso. Oh maniki. Ko swana na ezaka ezaki ko swana solo te. Oh. Nzambe na ngai. Koswana ebanda ya solo mpo nga nakomisa yango ya solo. Ntango babi to créer buzz nga na boyi. Nga nakuta bango basala émission. Oh Adam Saïs nga ah manike kotaka lokola yo talama makasi ngai eh, eh ya nini ah, nini etalama. Nga nayebi ka émission eza ya Adams. Ntango babanda koloba nga natalama makasi. Napesa bango makambo. Vadi avandaka wana mpo naboyaka te eh, wana. Poni aboyaka te bango bato bacreaki eloko na bango. Ken Mpiana tika vi na ngai, ngai na mwasi no te, tika vi na nga. Jaloux chindo moto mokuse. Sikoyo makambo oyo ekoma otya biso confusion. Ngai na milobelaki ngai yo mo te Ken Mpiana atika atika na okumisa Fally akoma okumisa nga. Nabi m mosusu bilamba bata poto batindelaka biso r mosusu aniati yango na nzela r mosusu ezali eza variole eza kitutu eza kitutu donc kitutu maladi moto ozalaka kala ezalaka kala te te nga namona yango toyoka kaka kitutu ezalaka kitutu ezalaka mais tomona te kitutu ezalaka tine numero ya kobenga eza numero te numero ya kobenga bozela na tiango manike pesa numero 090 090 43 16 621 43 0 090 43 16 16 600 combien yoka nga nalobi na ye boye zela kasi ozwa deuxième ti jipe yango ozwa yango na ndeni yo kasi nga nazwa biloko modele oyo ozozwela na nga nazwa biloko modele oyo ozozwela wana te njoka nga nazwa biloko modele oyo ozozwela te na biloko ya bamesela be nga nazosala yango te njoka osuka nango ndeni suka nango eza nini ozwaka epai eti omo ekenda wapi eh? lopango na bino wana eza na niongo na beatrice yo ozalaka na lopango lopango wana buku nango olalaka nango nga alala na buku ya lopango na biso yo olala na oyo ya yo soit disant oza na lopango est ce que mikanda ya lopango wana eza na maboko no to eza na maboko ya so ya états-unis so basimbisa yango na niongo quelconque tu veux, tu veux, tu veux faire ongokosa nani okosa bato oyo okosa kokosa nga te njora internet efuti yo te internet efuti te mpo balingako te balingako te odiembelaka nga balingaka yo te oa mwana mabe balingako te balingako te nga nasala bato balingako balingako te oyebaka te balingako te nga naosala balingaka baprière na ngai naosala bachaine na ngai Eh, internet efutaka na senga bino badiable bolingi bokota na nzela na nga po lipamboli na eza tellement grand ndenge internet efuta oyinaki osala dwau oyinaki ozwa mai ya bamesela be nasukola mpo nazwa jeep te biso na modele wana te biso en jésus christ omona kasi mbula yango yango oyo tomoni teke bobandi guerre na ebandi mpo boyebi mbula Oyoki? yango ya bampangu yango oyo Oyoki? 2021 Alingi kotika nga te 2021 balingi kotika nga te. nzoka nasala succès na internet koleka yo nabeta bavi koleka yo internet efuti yo eloti jeep wana kapanga nafingela yango banda ntongo ti pokwa jeep ya bato 15 jeep jeep ya fodo manike bamilio moi je mafua to bino nyonso kuna esakelo te bongo bato bakufi na corona kuna bamilio ala bamilio na biso boma bato na drogue yoka bato bakufi na kongo tala yoka sala bebiso kokuna osala ngai bebiso te ngai na voyage na ngai alokende na kampala na alata makambo te manike loba na biloba na internet bato bakoseka yo bato bakoseka yo bato oyo tu wi nateka drogue na bango kuna internet bato oyo tu natekela drogue na mona na bango bababisi baya na ville mosusu baya na bangwaka ye mutu moko te na boma akufa aza te yo tanga bakombo fo tanga mpe bakombo ti ntango osa émission obomaki ngani boye obomaki ngani avandaka na veni kigoma nimero 4 oboma boye tanga bakombo ti tanga bakombo wana ya tobandela bien nzambe sikoyo likambo ete zela zela bobino baba loba na biloba na internet bato bakoseka yo bato bakoseka yo bato oyo tu wi nateka drogue na bango kuna internet bato oyo tu natekela drogue na mona na bango wi bato oyo oteka to omonaka bango sikoyo omonaka bango ndeni yoki réponse napesi ye atokei na lola baama oyo boma ekolanda ye oto eyokana te sikoyo moto andimi ke sikoyo parti oyo oyebisaki ye parce que nga parti oyo bayokisi nga lelo Eh. eza parti oyo oyebisi ye ke mani kisi nzoka 2021 oyo soki otiki nkombo ya mwana nga te entre nga na yo moko kasi yango nalobaki na ye te nini atika koma mwana na ngai nalingi na ngai te ti me nalingi na ngai te ti te toyebi yako makambo ya kisi nzoka te mpo makambo oyo na kisi nzoka emataka ekitaka manike valdi Oh, vandi na seni ntango aloba eza variole ozoyoka te nini ozobandela nga question boye ndeni tosa dire vandi na sani o yo soki beloko moko ndie babwakele maladi ondire ni moto asa komi na yebi azotanga na azolia fufu ezoba ondire babwakele maladi nabi na miko ke place Babi na kisenso, Ah, lokuta lokuta mpo na baomona ye te ya video bamoni mais otala baomona ye te bino omoni nga nini Oh, vadi vadi asali vadi aobela kolokoto vadi esali Oh, bakolokoto maladi mo bapakola yango pondu nga ko babwakelanga mpese babwakelanga mbasi te babi oyo obwakeli wana babenga yango mpesa ligoro lokuta eza kolokoto eza kolokoto oh, eza kolokoto oyo nani bato batya mais lobi olelaki te namonaki image wana bien te namonaki yango bien tana yo tanga oh, me maladi ozwa ata bena wana bomwana te eza eza nini eza kitutu kitutu ya kimokolo nzela Ezosala pasi. Longue jambe esala pasi po esala pasi eza maladi esila. Po azwaki Ebomaka te. Eza ba maladi ezalaka nene ozotuna neti. Manike. Ezalaka batika kosala yango eloko moko ya danger po ezalaka. Kitutu na kolokoto eza maladi oyo tobelaka awa na Kinshasa. Te oh. Ngai nayebi kombo ya kitutu mais non tomona yango te. Ezalaka sikoyo eza maladi ezalaka mpe nabela yango na bomwana ezalaka bokosala yango monene nde lelo bosala yango monene te bokosala yango actualité. Oh. J'arrête, ok, j'arrête. Oh, Manike Vadi, nga mama Vadi na otika bato bafinga ma. Ok, Eh. on arrête. Eh, nga mama Vadi, Vadi, oyo ba Vadi, nga nayebi nzela ndako ya Vadi. Eh, sia nga mona na bana nga kitoko kitoko koleka Vadi na okebwakela Vadi na mpona kisani. Nga mona na vierge na ndako na sacrifier vierge na kina kini. Bo Manike bakongo kende osala. Nakende bakongo te pwani. Eh, nakende bakongo te. Manike. Nakende bakongo te. Yo opekisa ngo okosamba so babina nakende nakende ngomba na mitendi nakende te mpo na bino. Manike. Na bino bolandela nga boye ndeni. Eh? Bolandela nga boye ndeni. Nakende bakongo te. C'est jaune. Ok, c'est jaune, va colorier. Vi na nga mobima na bandi kokende bakongo. C'est vrai. Qu'est-ce que c'est? Le brun, va colorier. C'est vrai. Bébé, c'est petit, va colorier quoi. Nzambe. Oh. Likambo. So balobi na nga kende nini kende bokende na manini na Banani yango balobaka na yo. Oh. Eloko ebangisa biso oza mwana maître John. Eh, nani akotanga kuma papa Te te. te kotanga te kotanga te kotanga te oh nakoma papa nso kotanga nini n'importe quoi nini nini obengi otanga kuma papa nso Te te to. kotanga kombo ya papa Siko na Ah, otanga. nini, oh. Oh, de Manike. Te kotanga kombo ya papa Ok, na yako oh, vanda. oh, Yako. oh. Manike, nabi yo totanga yango est-ce que totanga mabe? te kotanga te Mais nabi ye Manike, oye na kanda makasi. Eh, Likambo eza na ye na basololaka. kanda te. Mais Naza nabi, na lika- ngai problème na ngai eza Ozoganga nini? Yo moto oganga, oza Ozoganga pirisa nini? na nga. Ozoganga nini? Oyebi oza pirisa na nga. Solola na bato Naza na posa- bakolatisa yo eloko oyo oyebi. etali ngai te etali ngai te motu asambaka na likambo ayebi nayebi te bakende na nganga babeta retour aleki Babi bakendaki na- bakendaki kasi mpo na nini ti lelo naobelaka te kasi ngam nasali yango mpo nini kasi ti lelo naobelaka te babomanga kasi babomanga kasi so ngam nasalaki yango nabwake mwana nabwakele maladi bakende na ndanga nganga na babomanga kasi nini naotambola kaka kutu nazali ku bien nde par rapport nde nazalaki kutu nazalaki kutu bien te avanaki retraite sikoyo kutu napimi retraite kutu na bien. Eh, On dirait que okende na commune. Na ok eza problème na oh otuna makambo na ngai otuna vie privée na ngai Ekoma okoma pasi. Eh. Oh. Bino boloba makambo na bino tovandisa ngo ya otuna nga retraite okende ye wapi ozongisa ye wapi osali wapi eh, so babi na nga ke matalima yo Na numéro ya WhatsApp eza wana, obenga longue jambe, auto otindela nga lien kami te. Naobenga ye alakisa atindela nga bafoto ya rougeole oyo batindaki oyo eza na nini na poto kutu deja basi balobi eza lokuta. Nazo ezo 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 ndenge naza boye ezolekela nga. Ngai nazalaki nene toza lelo lelo bo aimer pe page eh, bo aimer page parce que à chaque fois likambo endo ozala tondo benga oyo tiango na page na yo ozosala tosa direct non eza na nini na compte na yo pa na nga ti minesi koza direct pa na nga bongo osala pa nini Eh, omona nini ya kelokelo te. Oh, Manike mani nene merci beaucoup bato baobenga eh, bato bakomi obenga Manike na yamba allo. Ozosala semblant lokwa yo yebi kitutu te. Allô? Bonjour maman. Eh, bonjour. Ouais, eh, kanga mwa TV to diminuer volume eh, po toyoka yo bien. Ah, c'est volume, hein? Ah, bon, on a na interview kaka moke vite fait. Mpo likambo ya Manike wana. Manike, c'est sûr, azala makambo alobaka. Akoloba mpo naza moto akanda bon ntango aloba makambo na ye, moi je pense que ça sort du cœur, hein. Azalaka fanatique ya Manike te, mais namona Manike aza moto moko fait elle est poussif, akoloba likambo aso aza na kanda mais akana na motema te nature na ezalaka ndenge wana. Mais dire que Manike abakali moto malade, vraiment, ça je dirais non, parce que malade au moins mobali aza nango ya na nga mwasi akufa nango. Donc komona maladi wana eza nga nalobaki yango deja na kati na bacommentaire na bi bato oyo bavarité nga bi eza variole. Eza variole. Mokolo variole mokolo ebomaka soki Manike azokufaka parce que alobi likambo maladi wana ekoyi biso comme tolingi kindoki mingi tozozwa likambo toyebi totia yango na Manike. Mais moi je pense que eza maladi. Ye moko noko ne aza na Canada alobaki ok mwana na ye awuta kobela variole. Eh, mwana ya valdi awuta kobela variole. Awuta kobela varicelle. Noko na ye aza na Canada bango na direct ya Marie Laure. Alors du coup, Manike azopakola na beurre parce que alobaka ofa ntango alobaka Manike conseil mona opesa yo mama oza mama bana bayeba kobatela bana na yo oza na vie molai mama. Alo alo mama na kati yo maloba te ntango toswana na valdi naloba na ye nini ya mabe nde nalobaki nopesaka nga mbote mama naloba na ye eloko kutu te bajanvier bafinganga ti papa na nga na cimetière janvier afinganga abire afinganga ti papa na nga na cimetière yango eh, nasali bango mabe te valdi na, bon, valdi na obwakele maladi mpo aza na nini eza variole omoni omoni na okamwa na baintellectuel eh, bazoloba na baintellectuel bayebi variole te oh. bapesa ye bavaccin te na mémoire akufa na maladi wana donc eza variole donc bokende esika te ekosila na yango esila na yango Ok, merci. Niveau akomi nango deja wana asi abiki deja. Ah bon? Lekala. Mais diaspora comme nakota makambo kaka bauti na mbongo bati na mbongo na bango ma eloko ya makasi mpasi ete eleki mpasi ete eleki ya baluka baluka ndoki te batika akobika na ye. Mama na ngai ba créer mbata mpo as gagner DV loterie il faut a voyager na mwasi na ye na mwana na ye aza na mbongo ya voyage te yango ba créer mbata mpo a voyager mbongo wana a voyager ken azwa ndambu ye mpe a voyager yango bapesi numero de compte ya ken toza kaka awa mbongo wana ekopanza bango mpo bakowelela kaka mbongo mpo mpe ken nde mbongo ekota epa na ye aolinga opesa te mpo nayebi ken bien place verité kobima ngai nazawa eh, eza variole oyo amoni nga ndoki koma na yo eza ndoki je m'en fous. Ok, merci maman pour l'appel. Merci. Naotia sous numéro eh bozongisa numéro eh numéro eh po e compliqué te. Maman, je veux colorer les papiers. Va colorer, va chez Tati, va ouvrir pour toi. Bato bazobenga ah somo somo somo. Allô? Viens, le peinture est là pour moi. Va prendre le peinture là-bas. Arrête. Allô? Intervenir par rapport à l'émission. Allô, bonsoir. Bonsoir madame. Je voulais juste intervenir par rapport à l'émission. Ouais. Oui, bonsoir. Je suis en France. Je vais juste intervenir par rapport à l'émission. Je voulais te dire courage, Maniké. Je suis super fan de toi, Batik Rio. Ok. Aza aza na paso abi courage batika waza fan. Nga naza na ngai bien maman. Je vais très bien. Je vais très bien, ne t'inquiète pas. Ce sont des gens qui sont jaloux, jaloux de moi. Eh, Ken Piana jaloux na ngai. Ye mutu aoluka nasisa na nasila na internet po chaîne na ngai etalama te po chaîne na ngai ekomo talama koleka ya ye. Ken Piana Chindo, tika jalousie. Ah, ok, il veut juste faire le buzz et gagner de l'argent. C'est la variole, c'est la variole. Ah, ah. Merci ma chérie, bisous. Je veux bien, ne t'inquiète pas, je suis très courageuse. Bon, bato baza na banumero bozongisa-zongisa da numero ya moto mosusu abenga. Allo? Allo? Connexion? Connexion ebege moke. Charge eza na se. Ah, esala bongo. Connexion ebege moke. Natyeli awa fala nga ekata nango te. Zela. Natyeli boye po tosimbaka. Apele ekota balobi eza variole. Yango wana ese bino na début. Mutu ata balobi ke mutu oyo mutu abetaki mutu masasi bayokaka ye nanu. So nyonso eza Ken Piana. Ken Piana jaloux numéro 0 ya ngai eza Ken Piana na Kisi Njora ba jaloux na ngai na internet. Kisi Njora atie voice na lobi ke non place na simba succès na ngai na internet na simba musika. Numéro yango 090 43 43 16 621 16 effectivement 16 621 621. Effectivement na simba musika pona se protéger ba boma zobozi na internet. Oyeba te baboma zobozi na internet. Siko musika ngo nde ezoba. Musika eza nzambe te. Ah, ya Musika nzambe. eza ya nzambe. Na mitia musika. Allo? Baappel tellement ekota ebele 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 ebele. Omonana te bato nyonso. Ah, Chimène, Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles. Nazali na ngai, nazalaki na retraite. Allo? Allo maman, bonjour. Allo maman, bonjour. Allo. Tozoyoka yo, tozoyoka yo loba. Wa? Tozoyoka yo mama loba, pesa opinion na yo, bapele ekota nde ebele. Tolande te. Arrête, sinon tu vas entrer en chambre. Va prendre le pinceau vert dehors. Eh. Appel normal ezokota bato bazobenga de partout donc ba euh, alobi ke non soki azobela balakisa bango soki aza kama so aza malade basakana na bato baa na besoin mbongo yango batie numero de compte baa na besoin mbongo omoni sikoyo keno emoni baje na bango lakisa biso esika eh, azali vraiment ke aza toujours malade na niveau biso tomona na video naopesa chance te yaya naopesa te ma chérie kobanga te naopesa chance te naopesa omoi teke na banda okipe te naopesa chance te Ken Mpiana na opese chance te aza su na moto te chaîne ebebi ye azoluka balakisa validite aobela balakisa ye te balakisa place azali kisenso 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 bolakisi video ekomi ntango bolakisa moto na bino maladi aza susu te moto yango maladi sikoyo aza wapi na nene ya poso tyalo yo intellectuel moma na bino bato bokenda classe yango manike na ndenge ya solo nayebi nkombo ya variole nayebi nkombo ya kitutu me nanu namona yango te eh, mais sikoyo pourkui yo mokende otala valdi te me nabengi na telefone nabengi na telefone ekomi yo paster alingi te bamona ye ekomi yo place azosambela balingi te lokuta baza na besoin mbongo mpo aganaki dv loterie yo nde nioyebi oh nayebi aganaki dv loterie nyonso ayebi yango aganaki dv loterie fa voyage na mwasi na mwana mpo nde dv loterie so oh, emisa mbongo ebele emisa il faut ba 4000 dollars mpo mm. obima susu oganye na yo c'est bien zwa sikoyo mbongo obima yango nde baa na besoin mbongo aa na besoin mbongo yango mbata wana allo Allo, bonsoir. Maman, diminue volume à télévision, hein, pour toyokana bien. Et bo aimer, bo partager, bo partager, po bato nyonso bayoka manike. Ok. Bon, nene a. Oui. Nga na naloba boye, manike. Ayoka o. Manike. Oui. Euh, oza mama ya bana. Ah. Oza mwasi, oza mama, oza na bana. Na na bakoko. Bana. En tout cas, faut batela monoko na yo. Naza na bakoko. Mama. Nalobaki na ye nini ya mabe oyo oyokaki? Mama ya bana atalaka makambo akoki koloba na oyo te oyo yo oyokaki ya mabe toa na direct loba oyo oyokaki nalobaki na fadi ya mabe oyo ngai nalobaki na valdi ya mabe ah, mais sikoyo ozoloba likambo ya vin batela monoko oyokaki nini ya mabe oyokaki nini oyo yo oyokaki nalobaki na valdi ya mabe nabaki ye aokufa nalobaki ne aobela Ah, loba likasi nga na pose yo question toza na direct batu sikoyo yo mpenza mokolo boye yoka yoka yo mpena mama boye olie ozopesa mpena justification ya batu oyebi no te oyokaki na yo mpe yo mpe oyokaki Ah, conseil wana conseil modèle yo ozopesela yoka eloko bozobomaka mpo naloba na bino verité ozopesanga conseil ndenge ondire ke non ntango toswaneli na vali nayebisaki ye okomona okoyeba nalobaki yango te ozoloba batela monoko na likambo oyo orke eh, kutu ngai na banene kokamwa oh, yo mokolo bozoka balobaki ah, mama yango sikoyo yoka nde yoka ngai nde na opesa conseil dans l'avenir avant ojuge mutu wana ozojuge il faut ozala sur na badire na yo ngai avant naloba na motu likambo oza namonaki nayokaki yo mpe oyokaki ah, yo mokolo bozoyoka balobaki eh, oya mpe mokolo ozoyoka balobaki nalobaki na kisi njoka soki atiki koma mwana nga te ezala nabandelela yo nalobaki na ye eh, so atiki koma mwana nga te entre nga na ye moko akokufa alors ye akokufa mpo papa na mwana azali Ngai na otikala po azotika koma mwana na ngai te. Nga moko nalobaki yango, nawangani yango. Nga nalingi na nga te na bana na nga. Mpo na bana na nga na okufa mama. Ata yo ofingi na nga ndoki. Mpo na bana na nga na okufa. Oh. Kisi njoka so continue na bana na nga. Eh, nalingi te. Naza na mposa osola na lisusu te, naboyi na nga bango. Eloko esala bango bongo naboyi bango. Bazolia na kombo na nga ti lelo baolia na kombo na nga. Batiaka ba capture na bango ya kombo na nga, baosala ba emission na kombo na nga. Mais botombola pe moto yango azolesa bino. Omoni te nga naolesa bango, nga naosala ku ba emission te. Mais nga naolesa bango ndeni. Yo oyoka makambo alobaki, balobaki. Nga nalobaki na kisi njoka nalobaki na ye so akontinue na kombo bana na bana na nga. Ngai na ye moko il faut akufa. Eh, na obatela monoko mpo na oprotege baoyo yanga na bino boyokaka oyo ngai nalobaki oyo kisi njoka abandaki kofinga mwana na ngai kino mwana na ngai koevolue te yo oyokaki yango te mais sikoyo ozolo obengi mpo ojuge pourquoi oyokaka na yo te bayebisaka yo yo obengi mpo ojuge eh. Eh. Eloko nini bino botiaka kaka kombo ya bana na nga liboso nga nasalaka na internet problème nini ezalaka bino na bana na nga yango nayebisaka mpe njoka nga nakendaki echange de vœux pourquoi ye atangaki kombo ya mwana na nga mpo nga nalobaki mwana na nga asalaki nini ayaki osali na makambo wana sikoyo tozoloba makambo mosusu ozoba bana mpo vadi na okende nil part aobela variole oyoki te mwana abelaki yango ezalaka contagieuse so ekoti na ndako ezwaka bato nyonso azwaki vaccin te na bomwana yo bandi mama moko manike batela monoko oza na bana nga na komodire mwana moninga te mpo nga mona boti kizengi te naboti baba te naboti moto ya liboma te orke ken kutu aza na yaya ya moto ya liboma ozokona oloba nenea vadi kutu aza na leki na ye mwasi ya liboma na ngai na oprotege nzambe na ngai ndenge nakendaka bakongo babi nakendaka koluka nakendaka mpo na nzambe aprotege bana na nga na okende mpo ngai naa na ntina te naokende na nini ya na nga mirai okito motema junior okito ayebi ngai naokende na ngai na vs atala mwana na ye banda banda ofinga mwana na ngai nzoka aloba mwana na ngai boma mutu oyokaka yango te eh, sikoyo nzoka azobatela bana na ngai te mpo nani mpo aza koexpose mwana na nga nalingi te nzoka aexpose mwana na nga koloba te nde nayebisaki eke no outi opesa nga mbote te estce naa na problème na yo yo okufelaki mama awa ngai natielaki yo ken kutu atielaki yo cotisation te me ngai natielaki yo ozalaka na baproblème oyaka mare pesanga wana nde nalobi nde mabe estce mokonga na okufa vali otiela jonathan cotisation nandimi te oh. oh zala mpenza mama oyebi mama eh? mama raisonnaka neti mama omoni ngai bato nyonso batiaka bacommentaire nazaka na soki balobi na ngai eh, natambola mutakala mpo bana na ngai babonga omona mutakala na ngai lobi na balabala ya kinshasa na osala yango ngai manike so balobi na ngai keno manike mpo bana no babonga bazala bien ifo yo otambola mutakala nako donc kutu na opesa bino vertige mpo na obanda banda gare centrale ti place ke nani nani lumumba atombola loboko mutakala mpo nga nabotaka nabotaka na cytotec naboti na bomwana nabotaka na badouleur ya makasi teobal kutu pete esili deja kutu olobi retard esili deja etikali ka banini mpo ani vali yango bozomona ye te mpo ani baobomba ye mpo esili sikoyo bino bato bozotya bacommentaire ngambo na obatela monoko te botinda baluka ye aza na kisenso kisenso wana place baleyela papa na ye te bakende otala ekuna epa koko na bango te sikoyo ekomi pasteur alingi bamona ye te me kotya video batye me kote tala bamensonge na bino wana ko bokoa baroule tu sais rouler les gens en patate eh? pas moi omoni farine wana baroule bino baroule ngai te baroule ngai te mpo ngai naza intellectuel je sais comment réfléchir je sais comment prendre le choses de long ozo comprendre azalaka zoba te naa zoba na makambo nyonso naa kizengi naa droguer naa kiyu mais na makambo ya baenquête ngai mpe na baenquête impossible nakomisa yango possible ye njora eza mbata njora ken vadi baocreye mbata mpo bakabola mbongo lokola bino bokendaka na makambo nyonso botindela bango mbongo kasi apres baobimise bakoloba abongi paster abongisi ye lokuta variole wana ekoti ntina libumu mpo mbuma nango evanda na mai na ka ya vadi lokola ebimaki deja na nzoto akokufa te esali eloko te mpo ebimi na nzoto moto wana ezikise na te ebimi ya toa bamama ya bana nous sommes des bantou mpo to ebosanisa biso makambo te naotala na bamama mikolo bazoloba maladi ya obokela ezaka bongo ebongo sikoyo olobaki te nesa maladi ya obwakela ndeni olobaki te pwani. Mama tika mpe bato mosusu babenga oyebaki ke eza variole sikoyo obengaki manike abatela monoko ndeni mpo ngai nakamwaki mpo ngai nayoka kintutu me namona ebinene ya ebimaka ti na kati ya miso omoni miso pembe oyo ekomisaka bobenga bobenga numero eza wana eh, numero ya manike ekomisaka yango rouge hmm. pembe oyo ekomaka rouge ebimaka ti na se ya makolo ti na kati ya manzaka omona manzaka ekomi rouge na kati ezaka somo te mpo bayebisinga ebimi ti na ah, ebimaka ti na sa lolemo ti na bagencive maladi wana ezaka moto ezaka nyama moko apesa moto zela tozongisa numero mpo bato baosenga numero 090 43 43 16 babenga allo 16 combien 621 600 une minute hein, une minute une minute allo allo Allô Bonsoir. Oui, toyoka oloba. Loba tozoyoka yo. Allô Mais ozoloba te so obengi loba mpo baapele ezokota ntango ba alo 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 tozoloba alo bozoloba te ezosala mabe nga na kanda te naza na kanda nini yango nabaki bakende epa nganga abake bake epa pasteur bakende epa nani retour à l'expéditeur nazozela nga mpe naa na bana so ngam nasalaki ye mabe ezwa bana na nga ngam nalobi ezwa bakoko na ngai so ngam nasalaki ye mabe ezwa bana na nga ezwa bakoko na ngai so ngam nasalaki ye mabe te ndenge kaka bozotanga nkombo na nga ken mpiana napesi yo un mois nzambe oyo abatelaka nga place nanga na nsima mosika nzambe wana akolakisa yo na, na fimbu na fimbu ocomprendre yo ken mpiana nzambe mpena aza bolingo ken mpiana nzoka nde olingaka nga te na niveau oyo e ken mpiana motema mabe eh. allo na bolamu oyo nyonso nasalela yo allo eh. bonsoir Allo, kata volume ya télévision mpo oyokana bien. Allo, bonsoir Nenea. Bonsoir maman. Nenea. Oui. Oloba makambo eza lelo te biso makambo ya live moto alingi koyoka biso te sikoyo totali te boloba na ye aza wana parce que ngai alobaki boye bakondanaka mutu par défaut te nyama soki mpe mokonzi malamu ayokaka litoi moko te toyoki mm. balobi ke manike azali na nzela braza ke ye moto abwaki yango wana nga nalobi eh, na nzela ya bakongo yango wana nga nabengi manike mpo ata babi moto oyo moto abeti bayokaka ye kama bapesaki kama une minute aloba ata liloba suka yango nabi ke toki toki mpo nga mpe nakomaki kobanga ah manike mpe nde me manike asolo na daya na ngai ah omoni biso tokomaki na badusi yango nabaki tokozala te kaka nayebela natiki famille na nga bien kasa oyoka yo eh. ebongo sikoyo mama so nasoli bien so boni oyoka nga na osani etali ngai te opinion na yo etali yo eza opinion na yo yango nga nalobi so ngam nasala evadi mabe bobwaka malali ezwa bana nga tofinga ndoki je m'en fous mais m'en fous m'en fous yaya m'en fous m'en fous m'en fous na otika bana na ngai naye kosala vadi mabe mais naza na ah, bon manike zela ma chérie ma chérie ma belle ma ah. belle ma belle zela loba mutu na mutu azalaka na façon na ye ya koloba eh, yo ninga alobela nafukamela yo alokuta eh. defo nasalaka so nasali ye bongo kasi mafu yo sikoyo osala oyo yo moni kotalaka no nga te kosabone na chaîne na nga te mpo na ozala mpe na posano te eh, ye moni na atanga ifasi lelo ye na kanda te naye na kanda te na yo oloba nde verité bato bacommentaire balekisi baofinga papa na nga baofinga bandeko na ngai nga moto nyonso afingi ngai nga mpe nafingi ye eh, moto akoki bozo koaccuse motu sans preuve nga moto nyonso afingi nga nafingi ye surtout yo mwana mwasi obengi nafingi yo makasi nabonaka kaka koloba so ozalaki na nini nanga nafinga yo nga ofinga nga te ofinga na ofinga yo so bino ba bandoki nga na ndoki te e bolekeli balaya kuna mosala bino kofandaka na nini na réseau sociaux mpo bofingaka bato botya bajeme botya bajeme so botya banini ekokata alo ata batie ba j'aime te ata batie ba j'aime pas c'est bien ah, yango ba, yango bato ah, code code eh. Eh. Na na direct so olobi na nga na olobelo mabe, na olobelo makasi, kasi na otiko. Omona mokoni na ndako na yo soki. Allo? Allo? Moto aobela maladi oyo ezalaka nango partout, variole, varicelle, Allo? maladi tobela yango na Kinshasa. Boya kobamba moto likambo eza normal te. Et puis oza ko-insister, oyoka ata soni te. Tika ya kende kuna. Va, tante va essuyer. Va, on va t'essuyer. Bakongo, bakongo nde esika kisi eyalaka. Bwana soni te. Ba pasteur oyo nyonso bakendaka retraite na bakongo bakendaka kisi. En tout cas. Mosusu aya na ligne, mosusu azobenga. Eh, eh. Yamba na oyo. Allo, oza star. Eh. Allo? Allo Neneya. Oui, tozoyoka yo. Allo? Tozoyoka yo loba. Tala biso ndoki te tolingi mona yo pembeni na ye te longola ndoki ba pembeni na yo tala elongi yo nde oza ndoki na famille na fia ma famille na yo na bana na yo oza ndoki so ofinga na ofinga yo tufi na yo ebembe na yo ndoki nde yo ndoki nde yo ndoki nde yo mpo oza zoba ndoki nde yo Ah, ah, s'il vous plaît, Eh, so s'il ofingi vous na plaît. ofinga yo yo nde ndoki okobenda trepied s'il vous plaît s'il vous plaît boyedenga na page oyo nalinga makambo ya kofinga te so ofingi na ofinga okobanga no te nalobaka bien nalobaka bien nabi boye bofinga allo allo oui mama olobi nini oui olobi nini oui nazoyoka yo olobi nini tozoyoka yo olobi nini Bonsoir. bonsoir na mosu ozofinga yango oza elongi mabe Zia ata mwasi ya te, ya kitoko ofinga te, te mani te naomba na oyo abengi te yo mwana mwasi wana oza ata mwasi ya kitoko te na poto kutu obala te olekela lere na malili ozonyokwama kaka ofinga nga na mwasi ya kitoko na mama ya bien ya kitoko Allo? ya bien Allo? oui bonsoir maman Eh, bon. Bonjour, bonjour. oui Bonjour, twana maman. couvre feu ya nene ya une heure du temps deya tososala Ozoyoka nga? twana couvre feu tona 19 h 5 Eh, il faut okende nga vana Eza dans 15 minutes. te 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 Tina kosala eza te. te soso okomeda tososala ba 30 minutes ba 40 minutes Osala ndenge wana te, ofarse na ndenge wana te. Nabelisi bana deux fois. Ouais. Oyo trois ndenge wana te. Eza rougeole te, eza mpe varicelle te, eza malade mosusu. E mosusu esalaka monoko rouge, mwa esalaka 4 fièvre 4 fois. Leki na abeli yango na kimokolo. Esalaka bongo te, biso souti Kinshasa. Donc eza eza variole te mpo na yo. Eh, soki ozoyoka ngai. Nazoyoka yo mama pour ton information hein. Yango nayebi nazoyoka yo omoni pour ton information tinda sikoyo tinda sikoyo bato eh, balakisa bino place valdi azali omoni bambuma wana ane nango susu te ane nango susu te pourkoi bakomobomba ye kasi Osala te, tomonaki deja. Ah, wana, bi, wana im, video wana eza deja ya ba une semaine passée aza na ye na yango te yango napesi bino kaka eh. nga na okata direct nga na okata direct nga mpe na mama nabelisa jonathan rougeole na, nga mo nabela variole na bomwana na nga nabela yango kitutu eh, oyo babengaka kitutu alors mama pour ton information eh, soki wana kutu ebimi eza mokie ebimaka makasi koleka yango nalobi eh, bola botuna valdi yango bomona bomona ye ata boye balakisa bino foto na ye ya, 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 ya sikoyo mpo soki eza ya kala toyeba balakisa bino foto na sikoyo eza te eh. te yo lobi esilaka te yo lobi esilaka te yoka yo nozongaka na maloba na bino maladi wana esalaka une semaine esalaka une semaine kitutu yo lobi esilaka te naozonga kaka na maloba na bino elakisa ke esilaka na eh, nayebisi bino bozoluka vali yango te kasi mpo ya nini bozoluka vali yango te mpo na nini banda bozwi ka image bozoluka ye te mpo boluka bomona ye te parce bomona ke bomona ke non vraiment motema mabe ezali bosenga sikoyo vali mpo akufi te azali aza en vie moto aobela bobimisi image bosenga ye sikoyo bosenga ye te ndeni nani nawumeli makasi sile sango ebongo sikoyo na ofanda ati awa lopango ekangami na biso kasi sili direct esili kasi tozokatela antanda ye ma tia code. Manike alingi nete manike ane moto ya batension te nga na moto ya tension te nga na bien nga na mwasi na na tension te na bien na très bien na très bien nga na très bien 20 heures déjà 20 heures juste ya toi 21 kasi azoya te oza même pas 5 minutes allo ope déjà mbenga nalobi boye manike ye manike na modele alingaka bana na ye na lokuta bongo otanga na lokuta bongo allo donc ba téléphone eza saturé téléphone eza vraiment saturé ah moto allo oui allo toyoka yo tozoyoka yo tozoyoka yo loba allo Allô Oui, bonsoir. Bonsoir. Ah. Toza na toza en direct. Ah, ye bongo yo. Kasi obengi mpo omoni biso en direct. Eh. Ye aza ayoka o. Bien. Nga nasiliki te me moto afinga nga na ofinga ye nga so moto afingi nga nafingi ye nga so moto afingi nga nafingi ye nga na obanga na nga te eh, nga so moto afingi nga nafingi ye natika moto afinga nga te so moto afingi nga nafingi ye so moto afingi nga nafingi ye eh. na se justifie te nasi nalobi ke eza variole nga nasengi bino nde eh, botuna boluka balakisa bino valdi ata nene ya akende osala direct na vadi lobi nene ya luka oh, eh, lobi makambo eza eh, lobi makambo eza ti kuna amona valdi esika azali eh, merci voilà yango na bibaki epa nganga bazongisa maladi na bango bazongisela bazongisa soki eza ngai ezwa bana na ngai ezwa bakoko na ngai mais soki eza nga te ken mpiana ken mpiana yo moko ocomprendre ah. lobi kende oluka valdi wa journaliste lobi lobi moto aza kaka mama bokata so kuna po toloba bien 20 heures manika alinga akende manike alobi soki eza ye yaya christian bakita nga okofingela nga elongi mabe ata ofingi elongi mabe eza nini elongi na yo napesi yango te napesi mwasi no te napesi bandeko na yo te natie mpe maquillage te bokosi natie kaka soki mpe labelo natie maquillage te 185 eh, appel bolingaka nga eh? allo balingaka eh. allo allo téléphone saturé téléphone eza saturé bapele ezokota bakata donc na mbala moko tala bato nyonso baolinga bakota bato nyonso baolinga bakota ah, bamosusu bokatakata nanu donc eza mpasi manike na modele alingelaka bana ye eh. na mo surtout prince na surtout jonathan le secret d'amour ake kondima ke soki eza ye moto asali yango bazongisa ezonga mpa bana na ye ezongela jonathan ezongela prince ezongela anna ezongela tom ezongela kasia ezongela vulgaire ezongela léonard naozela mais lokola eza nga te yo ken piana na kisi njora bocomprendre nzambe nga nasambela nzambe oyo nga nakatela pongi nzambe oyo nga nakondelaka babana nga namelaka drogue nzambe oyo nakenda kotya libumu na se naolala na, na likolo ya mabanga panzi na nga mikie oyo esala pasi nzambe wana ojustifie nga verité eyaka na escalier eyaka malembe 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 ekomaka vraiment mais soki eza kosalir motu na niveau ya boye c'est pas bien soki eza vraiment kosalir mutu na niveau ya boye ken piana nazobeta sete na nkombo na yo ken piana obotama na mwasi lokola nga abima makila chaque mois ken piana osalaka mosala ya internet ocomprendre. Nzambe na ngai alingaka basala na ngai baje te mpo nzambe na ngai wana abokoli ngai banda na mwana moke mwana Allo? tikela balabala ti lelo. Allo mama, boni? Bien. Eh. Ya, oza direct ya na ma abwaki nango keni. Ezwi na Lokola oza mwana mobali, lokola oza mwana mobali na seki na ngai. Ken Mpiana nzambe na ngai otuna yo. Ken Ok. Merci. Mpo naza en direct, eza teke naza na kanda, toza baréaliste. Nazokata mpo naza en direct. Siko bobenga na numero oyo nazosala na direct. Soki nayambi bino direct ekati siko ata bino moko. Hein? Ata bino moko. Ya Alain Giga na Londres. Restaurant le play. Babi Allo? anti gigolo ya Jancy Oui, Tela. allo? Motema mama Anto. Hein? Oui, allo? Oui. Toza manike. Aza na oyoka o. Bonsoir. Oui. Merci beaucoup. Merci. Ah. Navandi na ngai yaya. Ah. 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 Ya variole. Ah. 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 Mwana na ye moko abelaki yango na kati ya ndako, yango ezwi ye lokuta. Mama, mwana na ye moko ma chérie abeli yango, yango econtamine lokola azwaka bavaccin te na bomwana, yango ebeti ye ndenge wana. Babi nga ndoki, nga na ye naboma Vadi mpo Vadi soki akufi nga na kotika na babuilding na ye oyo aza nango. Maladi ya obwakela eyebanaka. Kaye moto apelisi moto oyo ti. Tala yango. Pese abimisaka mai ezosopana. Pese pese abimisaka mai, akataka nzoto ye, abimi mbuma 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 ebimaka ntina kati ya bagensi. Ah, eza mawa. Ken Mpiana, Ken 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 Mpiana, Marie Laure Mwaka, yo Marie Laure, lokola yo otala oluka nini na nkombo na nga, nalobisaka te, me olingaka kaka nkombo na nga na mokuse wana oza nango. Ezalaka somo, ah, ezalaka somo. Komona yango c'est un peu choquant nga c'est un peu choquant nga bi oh wana nga nayebi yango te variole yango eza nini nga benga na bureau na ye ntango abenga na bureau na ye manike eh mama ntango apesi kaka nini yango ntango alakisi nga ngo amona agangi nga bi donc mwana abi na minute apesi biso bamwa bamoya mike mike tookende mwana ndenge azokaya donc okoka te. Na bato oyo bofingi nga, na bato oyo bofingi Neneya, Neneya azalaki kaka na mposa ayeba verite. Marie Laure Mwaka, Marie Laure, Marie Laure, okomi na problème na ngai. Marie Laure. Babi Marie Laure alobelaki yo mabe te. Papa Marie Laure nde bato bayo ba Marie Laure moto atomboli moto oyo. Marie Laure moto abi nabwaki maladi. Marie Laure moto atomboli yango. Marie Laure. Ba commentaire babi Marie Laure azalo bakeza variole. Alobi yango lobi ti. Asali ba direct, ye moto asala ba direct. Merci mama Nzambe apambola yo. Nga na kei eh. Naza pio ya ya pesa ma pio pe na mino. Tokomi na biso na suka parce que awa couvre-feu eza manike il faut akende mais nalobaki boye meme na ntongo na direct nanga ntongo ngai mpo nanga kuna nazala kokanisa ke anyati yango to biloko mosusu mpe ezalaka famille eprofite batie titre tala yango oyoka tala yango ka totala awa donc nalobi boye meme nalobi a ah, meme na ntongo moto ata avant kufa bayokaka ye ngai nayebi na nga rougeole te soki mpe variole yango non namona yango te me ndenge makambo ebimi efalaki toloba toyoki parti oyo bato baoloba ifalaki mpe toyoka manike nabengi eloko eza te yaya eloko eza te mama no moko akosala mwana no mabe to akosala mabe totika kopesa place na pouvoir na kindoki non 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 donc ngai alobi boye tokomi na biso na suka parce que il faut mpe tolala il faut tobongama lobi toza na bacourse ya kosala lobi na kosala effort ya kolanda vali ntina kisenso nga na ntongo nakokende kisenso nakokende kolanda valdi na mona valdi soki bakolinga nakosalela bino live na valdi mpo fo tokoma baboye bapreuve à l'appui balobi nene osalaki likambo nene yayaka vanda explike bato balobi nani osalaki likambo vanda explike bato mpo mokonzi ya malamu ayokaka litoi moko te mokonzi ya malamu ayokaka litoi moko te ayokaka nde matoi donc akomi na ngai na suka eh, menene ya yo mpe outi kofinga valdi ngai nafingi valdi na le news ngai nafinga bato deja te en plus ngai nasala émission na le news te Tosala émission na les news te. Nga na fingi na ko finga na finga vraiment tona problème na valide. Nga ko tozali ko soupçonner que akozala nyataki yango, akozala famille ba profiter na maloba, na yebaki na makambo ba kitutu oyo te. Bye bye. Mère des filles. C'est respecté. Bon bon bye bye tokomi déjà butu euh, na kati na nga parce que faut na buna uti eboki vo na nga nga nafingi valdi nga nafingaka bato te non nasala live na les news te nayebi numero ya bato ya les news te nayebi ata bango te nakofinga bango pourquoi nga nakoyaka jamais kofinga. So faut koloba verité, nakoloba verité. A eza a nalobaka na bino nde na ye a nakofingaka motu te, nakobafoye éducation baparent na nga te, nakofinga vali. À la prochaine. Congo Buzz, soki okoma otungisa ngai, nalobi tika ngai avanda.